Bavideo na ngai, mpo nde bozana mutu na mutu, osungoli page na yo, ofongoli TikTok na yo, tie biloko na yo. Bino boyaka wana, bozozwa biloko na ngai, boke otia na page na bino. Nalingi moto ateka nga te. Wana ezalaki toli mpo na bino nyonso tu bato ya page. Bozwaka, ozwi page, otiki Facebook no, sans même kokoma ta awa. Soki ofingi na page, tobloquer yo. Botiki page, boyebake nga mpe na bambila na nga balikaka wana, batalaka. Bon, napesi bonsoir mpo lelo mambo eyeleka na TikTok. Nayebi te, nazali na mosala, nazomona kaka Bacongolais bazobenganga, bazobenganga, baobenganga: "O coach, ovandi awa ya mami, asala video kuna, azotanga nkombo na yo." Soki likambo nini ebimi, mama, nayebi mpe makambo nini ezoleka. Me ndenge nalobaka mwa moke oyo nalandi na bavideo ya kokata. Oh, pire, ah. Nakomela ye potion te. Ok, bon, okoti ya mami kuna, osala video, azotanga kombono. Bon, je sais pas, nalobi azosala video. Ok, batindeli nga lien, nakoti ka nde tobatamaka make. Nakomi na nga na suka mama mosala, nabandi kolanda, nayoki mpe bamami alobilobi makambo na ye wana. Mpe na mati mpo namonaka ndenge azosala wana, nayebaki mpe teke mama Kongo alobi nini. Soki mpe likambo nini, na mati kaka, nalobi kaka kata mpo na boye, mpo naoyeba te baswani mpo na ngai, likambo nini eleki, nayebi te. Na mati kaka, nabi kata, mami mpe akati mbala moko. Message na ngai eza boye epai ya mama Kongo. Mama Kongo, soki bon, soki olingi opesa ngai toli, mpo nazoyeba mpe te ubie bato ifo babenga ngai na privé, bameka na kolanda ngai, nayeba eloko nini elekanaki. Me nalandi video moke oyo mama Kongo osali. Par exemple, soki omoni bato ya cagnotte bazobwakelo, soki bambwakela, soki nini, okoloba kaka cagnotte, opekisa bato na yo. Ça, c'est un. Le deux, omoni makambo ya bambongo mosusu ezalaka soki ya bibembe, soki ya banini, eza mpe mabe. Ça, c'est deux. Le trois, tala neti bino na bapede boyebanaki te, mais makambo ya bambongo ekomobima. Trois, je sais pas so eza na mwa makambo ebele ebele. Le 4, okotelaka bato te, me okotaka makambo ya bato. 5, Chantal azalaka na baconnaissance na ye, mosusu mpe baconnaissance na ye, on dirait 5. Bon, nakorépondre na 5 wana parce que nayoki ka mwa moke. Bocomprendre nga, nazalaki te. Tobandi nao na point ya liboso. Ngai na motu na ngai, na ndenge nazalaka na sagesse na nga, mpo ngai mpe nde naza boye lelo, afana bana koloba Makalilo Mama Coach, nasali groupe na nga. J'espère que na logo na ngai ya TikTok, bomoni logo na ngai. Ça veut dire naza na bato nga mpe nazokamba. Natala na logo na nga, nalakisa yango, logo na ngai yango oyo. Oyo ezali nkombo ya groupe na nga, nasali yango oyo, botapotele ngai. Ça veut dire ntango nalobi naza na groupe na nga nasali, ça veut dire nazali mama oyo aza kokamba mpe bato to bato oyo bazotalela nga, bato balingaka nga. Nde nalobaki nasali groupe, motu to aza na besoin akota na groupe. Soki oyebi oza songisongi, oyebi ozalaka na groupe ya Karine, ya Chantal, ya bandeko tout ozalaka na bango, oza na droit akota na groupe na nga te. Ka bato balingaka nga, oyo basepelaka na nga te, bato balingaka nga nde baya na droit kokota na groupe Mama Kongo. Na 5 point oyo mage nakota ti na suka te, mais omonike na oloba beya na façon moko ya kimia. Tobandi nao na numero ya likambo ya Chantal. Chantal aza na baconnaissance na ye. Soki naye kokotela ye biloko mwa bongo nje, nayoki bongo ya liboso kote ya mama Kongo, ndenge na répondre o boye, kikamaradi na kindeko, le choix est clair, oui. Soki kote ya Chantal, Chantal akosala te. Ngai Magali Lomama, naza né, grandi na Kini, nasalelaka mingi eloko babengi bokila lokondo efa pekati. Nga mpe alaka nango na kati ya makila wana no mpo nayebi te mutu moko boye. Par exemple, ngai naa naleki na nga mwasi aka na Poto, je te sali, mwana mama Adele. Je crois même pas que camarade moko ya leki na nga Adele akoyebisa nga ke mpo ye aza camarade ne to aza connaissance, akoleka nga na valeur liboso ya mwana mama. Non, ça veut dire rôle ya kikamarade ezali, rôle mpe ya makila ezali. D'abord wana naobanda mpona mama Congo. À l'époque naobandi kosala bavideo te. Ngai Magali Lomama, soki nabima na réseaux sociaux, bato tu bamanke nga respect, eza mpo nayaki kodefendre Chantal, parce que Chantal aza cousine, ayaki kokotela mwana. J'espère que kote wana ozwi message. Chantal akozala na bacamarade 2687, moi j'ai rien à foutre, etali nga te. Le choix est clair. J'espère que kote wana ozwi message. Likambo ya mibale, soki bato baza kobwaka mbwakela mpona cagnotte, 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 cagnotte s'appelle Karine. Ngai ndenge nazali awa, nakape alashi te. J'espère que so botala elongi na nga, bokozwa message. Ngai mosisa ya kokata ya kobanga baninga basi, banda nabotama nabangaka na nga motu te, parce que ngai nabandaka motu te. Nga soki obandi nga, nakoya, mais ngai nayebi nde babandaka bato te. Ça veut dire ngai ndenge nazali awa, naza na groupe na nga oyo nasali ya de règlement oyo nafungoli na groupe na ngai ezali. Oyo ezali règlement ya groupe na nga. Par rapport ya règlement ya groupe na nga, règlement numéro 1, natie na kati ya groupe na nga, mutu moko te aza na droit ya kotanga nkombo ya bayoutubers, TikTok, page Facebook, YouTube. Moto aza na droit kotanga nkombo ya motu te. Wana ezalaka règlement, eza na kati ya groupe na nga. Voice eza na droit ya kovanda na kati ya groupe na nga te. Na kati ya groupe na nga, moto akotika audio te. Naza na groupe, naa na bureau mpe naa na basecrétaire na kati. Soki moto akoti, topesi ye règlement na biso ya groupe, toyambi ye na bureau, toyambi ye, atangi. Soki aza d'accord na règlement na biso ya groupe, akoti. Soki aza d'accord te, akokota te. Na règlement na biso mage, bato mingi basalaka yango na bagroupe na bango te. Biso soki eza jour anniversaire na yo, motu to akokɔta na kati ya groupe na ngai, okoti, otie, obwaki foto na yo. Toza na bajour tomonanaka bilongi, eza pasi mpo faux profil ekɔta kuna. Le day anniversaire na yo, oboti, okufeli, tokosangisa mbongo, topesi yo. Wana eza makambo na groupe na nga. Na bagroupe ya bato ebele ezalaka te. Ça veut dire mwana na ngai na kati ya groupe aza na droit te. Mwana na ngai elingo olakisa moto aza fan na nga, aza na droit te ya komanke bayoutubers oyo baza bacollègue na nga. C'est interdit. Ça veut dire moto aza na droit alamuka na ntongo, abandi kosala échange de parole ube na baese ube na bato na banene ya moto, akosala yango te. Soki moto asali échange de parole na collègue na nga, nga na oloba te, ezaki ngambo natindi ye. Nga nazalaka clair, moi je suis pas hypocrite. Mutu mpe aza na droit ayaba na koloba yo ozolobela Magali, ozolobela Magali, ozolobela mana. Ça veut dire nga na koyebisa na privé, non, je vais pas. C'est que mama nani, mama Congo, kote wana rectification. Nga na moto abwakelaka bato bapiki to azobwakela bato bambwakela, eza moto aza lâche, abangaka moto. Ngai ndenge otalaka elongi na nga, nakobanga neti nani? Personne. Seke naa na moto akobanga te. Ozwi déjà deux réponses na makambo etali mbongo. Ezala mama Kongo osali video, ata omatiseli nga mindele baza na suki ntina na katikati ya makolo, tant que bato wana bazomata na live, bapesa 1 euro na maboko na nga te, rien à foutre. Rando mwana, je te salue. Rien à foutre, etali ngai te. Ngai bato natia bango batiaka bavideo na nga, ezali Rando mwana na Eyinda kaka na mosusu. Komona ezalaki na natala Kilibi. Kilibi nalobelaki, aye koyebisa ngai: "Ça va coach, nayoki." C'est ça. Ata natanga komona ezalaki na Kilibi, nakenda bamessager mpo nga même ata compte okotya makambo na nga na ndenge mabe na yawa, nafingi yo mpo na nga na bezo fula nga te. Za natala. Ya Maga ya kokotela nga. Ok, zela, ezali Kilibi. Kilibi ezalaki Kilibi News. Ekozala Kilibi News mpe akoki kotianga mpo ntango nakomi ayeyo. J'espère que logo na ye yango oyo mpo ngai soki otie eloko na ngai, nalandaka na privé, nakomeli yo, nayebi soki kotiaka elongi na ngai te. Alobi na ngai: "Oui coach, nayoki." Kilibi News mpe akoki otia elongi na nga parce que eza droit na nga. Naza obligé moto afula nga te. Olingi otia elongi na ngai, respecte neti siki kimbokolo ozotianga ebele ebele. Soki nalingi na ngai te mpo tia elongi na ngai, fo moto aswala na ngai. Eza elongi na ngai, na besoin moto afula ngai te. Nafulama ntongo, ngai nafulama ntongo ya kosakana te. Patricia, ça va bébé? Ngai na besoin moto afula nga te. Nafulama, moto akoloba na nga te ke yo Makayelo mama osala bopo bafulo. Yaya, nde kaka nayebisaka bino ntongo ya somo, nafulama ntongo. YouTube, TikTok ezala te. Yango me bato mosusu mpe bazwaka mwa bachimia o bazolinga basasone te. Nakɔtaka nde TV ntongo, talaka TikTok na YouTube eza te. Bino nyonso oyo bofungoli, botalanga na ndako. Yo oloba mama coach, o coach olinga azwa succès, nazwa succès banani? Nga botalanga na ndako, mama combattante Magali Lomama la star. Botala, botala mwana mosusu mwa mokuse, nazwaka décision. Ah, Kabila, ah, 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 basai ngai seke sentiment oyo esali bino lelo ya kopanza monoko mpo botala biso se nga ata moto lelo wana, rien. En plus tunanga nini, ngai namonaka bato mingi, omona ye abi ocoach obloquer ngai. Yoka, nayebisa bino, ngai ezala eyinda kaka atie elongi na ngai, ezala Rando mwana, nakuti ofingi nga, natie mosapi na bloquer. Soki olobi likambo motema na ngai etuti te, nakoti ndenge ofingi nga, nafingi yo na se. Ngai aza mongo, ngai elalaka te, erataka te. Nga aza mutu te o ndenge mpo nga nde naza. Ezala bana, ezala mobali, ezala babelle-sœur, bayebi esprit na nga. Nga naza mutu te, naza na moto akosalela hypocrite te. Nga so moto afingi nga na 10 heures, loba na koma to loba nalingi te. Nga bino mo boyebi ti. Nga ata na desi, ata na mbeto na cheka de na ye. Ngai sifi naloba mpo nalala. Nga na bindo te, nga na banki te. Nga naza bongo. Nakola bongo. Oui. Nga soki olobi, loba nalinga te. To motema evimbi, to monoko ezwi shoki, to koto etengami, to lolemo ebebi. Nakolala te. Nga aza Yesu te, na mwasi ya pasteur te, nayembaka na chorale te ya ba Congolais. Nga nayaka Congolaise point barre. Congolaise pene oyo ya Kisasa, likolo nango na moto Equateur. Seke biso tozalaka ba banki te. Biso na lupangu na biso bateya biso, moninga soki asukisi yo, sukisa ye. Ata ndenge bokomaka na ba message na bino te, oza mokolo jaloux. Nani jaloux? Nga Marielo mama jaloux. Nakozala jaloux ya nani? Nakozala jaloux neti ya nani? Ndenge navandi awa, navandi likolo ya mbetu na nga na chambre, nakozala jaloux ya nani? Mpo makambo nini ezoleka? Nakozala jaloux ya nani? Seke bino boyebi na bino makambo ya bajaloux te. C'est ça. Seke wana ezalaki message mpona bato botiaka bilongi na nga ndenge elongi na nga eza mabe boye. En tout cas, c'est interdit na bato balingaka nga te na bapage. So bokomotia nga sa bosenga nzela epa na nga, se boya bafani na nga, mpo nga nayebi ke nga aza star te. Mama na yo moko aboti, akoluka elongi Nzambe wapi? Bino boluka elongi ya Nzambe oyo mukuna apanzaki makolo na jeep. Longwa kuna, elongi ya Nzambe. Bino moko kutu boza banda ntongo bokɔtaka TikTok, bakaleso ya mibali boyebi korepasser te, bilamba bana boyebi kosukola te, eloko moko bosala te. Nzambe ndenge naluka yaya yo moto oza na elongi ya Nzambe oyo baninga bamatya likolo, bana bambeto bamati likolo, makolo likolo ya mibali. Yo awa yo osani oza nde songisongi. Nga na otala na ngai yo to yo otala nga nga otala nga te, nayebi na nga mpe yo te. Eyinda kaka, je te salue. Eyinda kaka, omoni na video oyo koma mpe ya likolo Magali Lomama boyi na ye video na ye. Bato ya bapage bozwaka nga mo napesi yo titre, koma bapage ka 3 page na oreconnaître. Eyinda kaka, rando mwana Kilibi News. Naboyi na nga olingi otia elongi na ngai ya kosenga, naboyi. Bozalaka na bobatami, bozozwa biloko na nga, bozotiatia na bamire. Bon, nake kota Mama Kongo. Mama Kongo alobi, nalobi déjà de ya Chantal mpe ya abengaka ngai nani, nabosani te. Donc abengaka Kanyochi, Kanyochi okobetaka mabanga te. Mama Kongo, ngai nabokaka mabanga te, nalobi nde vérité. Olandi exemple na ngai, po bino so ngai nalobi, bozwaka makambo na ngai. Nayebi te soki mpe koyeba koloba nde nayebaka koloba. Seke bino so bolobi makambo awa na baTikTok, bino bobwakaka mabanga te, ka ya ngambo ezalaka mabanga. Se ngambo naka na bobi. Ok, c'est bon. Ça dit mutu na mutu ateya bambolombolo na ye. Ya kwa encore, toke na likambo ya mbongo. Mama Kongo, soki moto amati mpo atuna makambo ya mbongo, ngai kutu ntina bolobaka wana ndenge eza wana, mbongo ya moto akufi ndenge ezali wana, ifo kobangaka makambo, biloko mosu eyaka na ndako. Seke bino bowana banzambe ya bakompale. Nayoki bino ya bino nyonso te na bacommentaire. Magali leki ya Rafi Tumba mpe aye, Karine pesa ye mbongo. Karine akongola ye mbongo apongo na Pierre. Ngai nazwi mbongo, nakende kopesa ye, me bino bozwa bambongo, bopesa ye mbongo. Bino bozela na osala makambo na nga moko, nga momu na osala nde boza yaya. Ata bosali na bino bavideo, ngai etali ngai te. Take conscience na ngai eyebi ke awa dollar France feza, ngai etali ngai te. Ngai nakende ngamu, nalala ye na kiti, nalamungi, nakongoli mbongo. Se Mama Kongo, bato bazala bandoki, bato bazala bibembe, ezala bato bakɔtaka epai na yo, ezala ndenge bapede na bana bazanga bilamba, babala bamindele wana, bana kaleso kolata te, ndenge bazobela maboma wana, batia na bango mbongo epalanga te. Rien à foutre. Bon, mosu bokasi na ati linete nayaka misu polele. En tout cas, naza na compte à rendre na bango te. Kombone nani yo olingi nabwako mabanga diama e? Ndeko na ye aye napesi ye mbongo. Nga naa na compte ya rente na ndeko na ye. Ndeko na akongoli ye mbongo epa te. Yo ke pe ye mbongo te. Naa na mbongo pia ye te ma cherie. Eza te. Ça va? Seke ngai nasala mambo nga naosala te. Nalanda makambo oyo bino bosala. Ngai napesa compte rendu epa na yo moto okoma otiaki combien? Nayoki kutu pede azoloba Batu kutu ya batu ya galerie balobi eh bapesaki ba di nde na vandi awa batu ya galerie ata moko te nayebi te eh batu mosusu batiaki na carte batu ya galerie bapesaki nga mbona kindoki. Mama Kongo oye koloba lisusu ya Joe je te salue olobi tokutanaki na ba pede topesanaki ba sero te bongo yo oyebi te ke pede asengaka mbongo ntoli te pa batu. Pede asenga mboko obenga nga lokola mwasi alingi akende kobota nalingi akakami nga nalingi nakufa nabima butu butu anake kotikele mbongo na matonge nakutana ye na te nga nakutana ye neka na nini kuna ya fere kuna mpe abeti nga lisusu motox na libere ye bongo oyebi te ke vie na ye ezalaka mama lolombo ya kosenga abandi kobenga na telefone nayaki na Bruxelles nani esika kolala te naza na boye te bon nayebi te eloko nini mpe bakomelaka bapede yango soki mpe eza mpo nayebi na ngai eloko nini bakenda koluka te mpo nandimi te Fredi Koko akosi mpo deja azomema saki ya malonga lokwa ya ngai abanda kosenga so bambongo azanga esika kolala te kobenga nde elekai mama Kongo nabima na ndako naketikela mbongo na matonge nakutani mpe na wana mosusu nayebi te bato yango ya Suède kosenga elekaka bango nayebi te so problème nini eza kuna na Suède babi kuna mpe zamba na zamba eyaka banyama bato balelaka c'est tout nabimi na kabeli ye me kokutana nde toyebi te c'est ça eloni ndenge naloba mama Kongo nayebi te bamama na bino na bamami olobi ke eh, bobo mama Kongo yo ozoloba kama baninga babetaka bapike yo mpo obokela baninga bapike ti Ngai na mama Kongo toswana te ke opo mami moto aye koswanisa biso non. Ngai na mama Kongo toswana mama na biso ya ba YouTube ntango ngai nake olobisa ba Karine yo obandi kofinga ngai mpe ah, ah, ya, ya, ya bakokata ngai video. Alo yaya naosala video na rapele yo hein? Hein? Merci beaucoup. Merci. C'est ça, rien à voir. Ngai na mama Kongo toswana mpo na mami te. Ngai na mami nde balobaki bwana ennemi commun. Commun soki commun, c'est ça. Mama Kongo, ngai na yo tobebanaki makambo na ba YouTube, makambo ebimaki na mino mino epola niei ntango bamambo ebimaki ya badokima mpo na fale ngai nakende kofunda Karine. E mosusu obosani ngai nalobi na okende na ngai kofunda Karine te boye na boye c'est tout nde ekomaki YouTube mobimba bobandi kofinga nga yango nakamwaka lelo ntango bato baloba Magali azalaka motema mabe alingaka fiante fete alingaka Karine te mpo bino botalaka bolamu ya lundi botalaka ya mardi te nde esika YouTube mobimba nazala sel babanda kofinga nga bobosani yango mpo na nini mama Kongo akutanaki na mino epola niei nde badokima ebima nga alobi ah nga nabenga moto na poto te makambo wana na kosala te bomona ndenge ebanda wana kutu nga kuna kangi tosola na biso te tosolaka mpe te nene yaka azobeta minduka azobeta minduka nde yango wana yo mpe ozalaki na baproblème na mami nga nazala na mami nga nde nazali awa lelo na bamonde ya neti ya bareseau sociaux bato na bato baza na biso toza baepoke oyo tobimaki ya liboso biso toza na bamami na bachantal nayebi te so natanga bakombo ya bato mosusu ebele ebele na bachimene tosaki biso bato tozalaki wana bona makambo ba TikTok biloko to ezalaki te seke ngai naza na mutu moko te nazongisa deuxième fois mpo toswana bato deja toswana.